Bonjour, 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 salut la famille, je pense que vous allez bien, vous allez bien. Par la grâce de Dieu, tout allez bien, tout allez bien. Eh, moi, ça m'a payé. Moi, ma casse. Ah, je pense que vous allez bien, vous allez bien, vous allez bien, vous allez bien. Bonjour encore, il y a Dino MKDO, Maman Yabane Belé. Maman Yabane Belé veut dire Maman Yabana Ebele, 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 Ebele. Maman Yabana ya mokili mobimba. Na eli susu lelo basolo la kaka. Moye. Basolo la kaka. Ya ona na loba ya bandeko nanga. Eza constant moko na sali bon nakolo ba bekolo musute po na ebi makambo na bango te juste ka tozala ba camarade mais peut-être que na camarade mo africaine ou bien mundele mais na nous vraiment voilà na communauté na bango te po ba makambo na bango te to ba makambo na biso to voilà na communauté po to uti na ba famille na ba quartier na ba nini na pays kuna to yebi mo ba mentalité na biso ndenge kaka moi biso ba Congo to linga vérité te o. Donc la vérité est pour nani. Vérité comment les sous, vérité au moins la mako, moi ma casse. Vérité mais comment les sous, so mutalubi vérité, abimi mutmabe, so mutalubi alubi vérité, abimi songi, so mutabi alubi vérité, ba iniye, so mutalubi vérité, et comme problème, ba ofinga ba traité ba ndenge bela mabe. Bande on ngai. Est-ce que ça m'a na mutu mo baza na monopole ko stopper ba ke ba ba vérité te? Mais so yo lingano vérité te. Est-ce que yo faut stopper ba ba bosolo te? Lelo commence le bi vérité, ko mutu mabe, o le bi vérité ba yini. Bande ko to tika comportement. On a dit ba to ça tika comportement. Netinga exemple sika ba o lobela ba o tonga mutu. Talinga te na o lobata. Na o lobate talinga ite. Mais ce que ça accomplit ça m'a bé pour na mutu na loba bé pour lobby ya mutu ana ezala mabe mutu ana lobby ezala mabe mo be le na vie so na lobby te même na miso nzela na sali péché faut na ebisa ki tala ba kingandi ba sala complice boy ba loba boy ba so ça ce qu'on peut bien na za na ngwa est-ce que ba luka ba zo luka ba sa ba kamuna ba ngona mabe wana déjà na défendre na déjà mutu wana si na défendre na yo wana déjà na lobeli bat bazana so ko loba bango vérité na lobeli na bino vérité o bozo saliza mabe mo pe bat tondi ma ke baloba na bino vérité za bien po ato kosi ndenge nini ato buki lokuta ato buki na lokuta ndenge nini yeba ke vérité ekotikala vérité. Vérité aux alaka vérité attending ni on baloba vérité adage le ba ke le côté ya na sincère vérité ya na e balwani le côté ya na sincère vérité ya na escalier pe comment vérité comme akaka c'est inutile ya obuka lokuta siko ba tumsu boza ko lobi to ba loba na yo o wanga siko loba po anini so moni ko kokano te ba tuno likambe ko kokano te ke lobi tango e baluke komela yo mais tika ko loba no mamba ba tuté tika na yo ele ke lelo lobi la ba otuna yo wanga ni bietango tambola yo komi ko wanga no ngaite metika na ko loba na ote soko ebi ke o banga no te ke o mona no ni te loba na mutu na tindela mutu ne mesa loba na ke ngana lobi boy parce que o assumer ba responsabilité na yo mais ozala responsable ya ba propos na yo lelo ozala lobi likamba ko mo otuna yo okomi ko wanga ni bolingi vérité te. Ce que yo lobaki na mabe, ce que ba ke ko ebisa mutu, na tanga comme na mato ya mutu wana e comme que mutu ake ko loba ko bisongi, nga ko bisongi, tabo yo tanga yo lobaki. Yo bo sangi lobaki. Bande. Kondi ma vérité, boluka kondi ma vérité. Vérité, ezaka vérité, o tika la vérité, même si ko blessé, e ko blessé yo, même si ko salo passe, même si ko lexo bilare. Acceptez ça. Tant que ebi ko lobaki loko tant que ebi ko salaki likam tant que ebi ko zongisa ki boye mais yebaka pe ke lobi mukolo likamba na koyoka likamba te bomba mi wapi ate ke wapi yebaka lobi e ko songa toujours na mato ya mutu wana mukolo likambo ako finir par ayeba mukolo likambo ako finir par ayoka c'est inutile so ko mona ke yo
olingaka na ote ke likambo etambola lobe koma na matono tika no pe koloba mamba tika kana yo parce que ngai ska mabosa komplisa koboma ngana obima na likambo na fona loba na nganga na loba pour venir ska bozala boloba kotonga matongi ka ya motema mabia lokuna na loba te na kosola te na benga même pas mutu na ibisa parce que ça genre na ngati ke etali bino mais ngana ko défendre ne mutu wana na défendre apona ni bozo finga epona ni bozo loba ne mabe so likambo lokande ko parce que koloba mabe mais si que ça ke bozo tonga na ndenge mo bien bozo loba na ndenge mo mabe ko nuire mutu lobi ou bien ko porter mutu malheur mo lobi il faut to loba parce que vérité et na vérité na lelo nazo mélanger mo ba biloko na zana opona loba wana ezaki juste premier point. Deuxième point, nana beta nana loba bien nana beta moi c'était mon mke. Na bandeko to ça surtout en Europe. Ngana yeki na âge à 30 ans. Déjà na mutu na âge à 30 ans ayo luka vie. O kito mata mutu déjà na âge à 30 ans ayo ko luka vie. Vérité na bi ezaki premier point, ce que to côté na deuxième point. Mutu déjà na âge à 30 ans, atiki Congo, ake Afrique du Sud, ake Zambie, ake ataba Maroc, ake ceux qui wa bien ke ake ko luka. Attention à Chine. Moutoana ake ko luka sauf que mutu petaka ko tanga pe na âge à 30 et ko ta bien te. Oko tanga no mais ya oketanga la musika bandeko ate on ko ta bien te. Moi na tanga déjà tanga utini na secondaire na âge à 18 à 19 à 20 ans. Wana ndako ke luka ko tanga na ailleurs mais ceux déjà na âge à 20 ans na âge à 30 on na yela poto. Et simba te biso bata 15 h 16 h et simba te. Yo ndeko on a âge déjà à 25 ans, mata 30 ans 23, 25 à 30 ans mata oyoko luka vie. O kito mata oyoko luka vie. Sur le bas que vous avez la tête vraiment otanga aussi ça oui ba monsieur pas kinara ke ma classe abandé soit collège à côté moi collège moi formation boulot azu diplôme à collège à kepe université avant de makam. Mais majorité to yaka koluka vie. Yaka luka vie. Siko yo mwana oyo na poto. Yo na poto na regroupement familial, c'est-à-dire maman na obie papa na abengisi awana kacha poto. Oye na poto na âge à moins de 25 ans ou bien moins de 20 ans. Ce que yeb sanga mwana bon ce ko réciter na poto. O réciter na classe, bien réciter na vie, ba benga nini. Ba loba nini. Tata na aza ozala moto yo tindela mbongo te na Congo. Oye ko luka pe vite, c'est-à-dire papa na onda bengisi awa. Pona oya ko vendre oya ko rejoindre oya ko tanga oya ko luka vie na pe lobby ezala malamu sikoyo vie simbite vie bongite ate wane ko makamususu biso to zaki na si bato ba ola na ba mikolo ba ola na ba même ti lelo presque elongwe na ngote po Afrique ezaka nde matako to Congo te ata onde ba benga so ba africain comme to ba mélanger biso so ba africain hein partout ça que avant moi là que les classes presque le bana be comme ceux de Rwanda na ibi que ba changer système na ba oya c'est là ceux qui ba 5 ans ceux ba 6 ans na ba uranium ya Congo na ba coltan Congo ba changer makambo ba comme na ba computer na classe ba comme na kolia na funa kolia pe comme na classe mais majorité to na classe il faut olia na ndako na bino so oliete ma wa trop tambola na mai na libumu ke chalo mai mana libumu zo ke chalo mais biso bana na biso baza baleki na biso baza bon mingi ba ona lo babana miki ba ko benga nga tantine ba ko benga nga pe maman papa bengso na poto maman bengso na poto oui on a c'est à 25 ans oui on a c'est à 20 ans pourquoi pas au profiter na vie pourquoi pas au profiter na vie netinga moi na nga aya poto na âge à 4 ans na ko baka 4 ans 9 mois no baka plus parce que comme ça 5 ans ngonga 5 et betele awa na kata poto siko bisanga mwana wana ina âge wana disons que baka 4 ans et demi au longwe Congo ye awa oyebite ke ozana charge moko te na mutu na okutu nano isana na yebi kutu te mutu ba bébé nano isa kuna eloko te oyebi kutu eloko te siko mwana wana oye awa OK classe école primaire OK école secondaire OK collège OK université après au salivi na yo oluki obongisa vie na olobi pona ngate pona yo moko sikoyo eza na bana muso pe ba ya bana mike aye moins de 20 ans 15 ans peu mais à quelle classe à quelle primaire bon primaire même na Congo primaire parce que ba pousse à mutu parents au pousse au que les classes au que l'otika en école primaire ba que tika tant que comme na secondaire même na poto ba tika moi na takenda yemo moi ne lo que les classes yo boy na yo otengami siko lobi na otango esimba to kanga na ndoki lobi na yo okanga nani ndoki na seza na bana be bolandanga o babenga nga tantine o benga nga mama parce que na âge na koza sope na bota ka avant
Na cause appelle déjà na moi na 20 ans hein. Na cause appelle na moi na 20 ans, na cause appelle so botaki na cause appelle na moi na même il y a 20 ans même plus. Même 22 ans, 23 ans, so déjà na botaki na 18 ans, 19 ans, 17 ans. C'est-à-dire mon je partir à 20 ans, obenga en maman. Bano bobenga en maman. Les a tardé. Les a tardé. Le quoi on s'est rattrapé, on s'est rattrapé, c'est-à-dire au baxarie on s'est rattrapé. Et koufélité. Biso na Congo tokenda ba classe ya nzala bozo liate. Bozo kena peut-être mai na libumu soki bozo ka telo ko liate mso bo liate okeka bongo. Mai kana libumu so la ba ba zapena loko ko liate biso za na moi chaîne maman avec moi ko débrouiller ko teka teka moi longo na mke moi li pesanga te. Moi fufu ezanga te. Mais ça bana msusu maman. En tout cas bakemba. Bakemba. Ce que yo ina mboka o facilité zali otiki. Nali pina ba parents. Neti moi la moto solo la na ye parce que nga bana ne so ba ka pembe na nga en tout cas ne ba so na bana. Nel ka pena iba pourquoi moi na soit asoka 4 classe pour nini 5 4 classe parce que a facilité zali pourquoi 4 classe pourquoi lukika ovana na ndaku pourquoi et puis na bana mso bile to partager na bango to solo na bango to bana o na kutana na bango na vie to partager na bango to solo na bango eza na bana mso pesa négligence ba parents ebele bébé ko orienter bana te ba parents ebele bébé ko aider bana te oui moi na ko tengama oui moi na ko zala na ba bolembu mo obul mais yo parents au sali nini par na eza nini responsabilité les anini parce que nga na yebi que parents même pour moi, on a fois que ça 18 ans. On a loi après 18 ans, même si on a Congo, moi, on a comme adulte, on a que ça a fini. Mais moi, on a la C à Joanna, on a la charge à mes parents. Yo parents au salaire qui nini. Est-ce que pour ça qui sont moi là, au bis ça qui moi là nini. Est-ce que tu es qui sont moi là, est-ce que l'accès qui est important c'est dans la classe. Classe, mutakenda te fois comme riche, non. Classe mutakenda te pas comme un millionnaire mais mutakenda classe pour la connaissance pour mutu azwa connaissance à mokili ay bandina rotambola ay bandina osala choix ay bandina ozalila importance ya classe ya ngwana ay ba pe kokoma parce que le ba ko signer mukanda ava signer mukanda na fa ba contenir za nini c'est-à-dire mutu fa kende classe ay ba bo moto c'est-à-dire moto ay ba ko se décider na vie. Mes parents ils n'ont pas fait ça. Ce que j'ai remarqué encore, toi na mboka oyo, bana ba double raté. La France peut-être bazon ça va na cinéma, mais biso en Angleterre, les mate États-Unis te fona tuna, mais biso mingi en Angleterre awa, bazon un système bana ba double raté. Bakenda kaka. Bake petit na likolo, moi na pas ce diplôme na pe balati toje alongi na. Et après, est-ce que kolonga ana longi? Et ça kaka o ya toge ou bien à longue ma o ya molonge? Point d'interrogation. Ils ont la bana mususu qui pas longi na mais base exacte. Ah bazan na système bozu bino nyonso botangi ndenge moko botangi classe moko bolati toge jour moko mais ba qualification différent. Yango mwana mususu atanga na oui ala tanga na toji mais na marché d'emploi azana sikate pour na nini début na ye ezaki malamu te classe atanga ki ezaki bien est-ce que tanga pena baksa elo mususu ko sala courte ke pona sala to orienter bana na biso par rapport oyo otuni pe mwana ko tchate ke mwana sala oyo ka yo linga sala exemple yo linga mwana za l'avocate ou avocat olinga sala yango bien linga za la médecin olinga sala yango bien linga sala soki nini gestion financière olinga sala yango tandis que mwana kat na ye azana capacité wana te elo musu pesa photo ba bana faut tuna mwana neti biso nazo ba tant to sa bana mike ba ba tan classe ba comprendre nga ba soma pe bulletin te o ma batanga na voie normale ba comprendre nga ma ba sala cycle normal 6 ans école primaire 6 ans humanité secondaire humanité sera 6 ans ti OK au-delà ba comprendre elo na alo toto za ba mike so batuni so yo kolo za nani o ngana za docteur ngana za avocat ngana za enseignant ou enseignante ngana za la ngana za la mais tant mwana ma komaka ke aya ko yeba na vie na vie na ya linga koma nani futur na ya linga za la nani
et ça a mis comme la deuxième secondaire. C'est tout biso na Congo même parce que tant comme la deuxième secondaire, vous passez jusqu'au troisième, vous en a quatre à deuxième, ce que comme ça vous que vers troisième, auto comme benga en troisième humanité chez nous ndenge ba benga ka troisième humanité ba benga ngo hier nan je pense hier non. Ne place moi na komaka na mutu na ende na partir à deuxième ou que troisième quoi comme koloba na koma nani na kosala nina secondaire nanga o humanité nanga o nazo kende le collège pour na kende université moi na siko bandi ko kanisa malamu bo moto na ye comme koya akomi ko kanisa na sala oyo pour te lobby yango ne na kokende na oboyo akena akoti na troisième moi na yo azu option na ya ko sala akena option na assisté pa na biso azu examen d'état na ya silisi après ça la collège aussi aujourd'hui diplôme na collège après ko ken université et ça bena ba le cours o atanga na secondaire bien o atanga na humanité na yango atanga na secondaire na université te tanga ken université mo ba réalité mususu pe bozuna ye et suki na ngasuka na humanité asuki na diplôme na azulongo musala a continuer et là on senga ba parents to na mboka oyo nde tanga to orienter bana na biso to aider bana na biso ba poussana ba kende vraiment liboso to aider bango parce que les lots qui mon ano aza bien lobi na ye ozala na ata ba salisioté ata pesioté mais moi na sala bien eza lokumu na yo ba fleur wana nde eza yo diplôme eza ya yo mais diplôme eza ya honneur eza ya yo ba otala ki ya solo ma parent oyo abokola ki mwana mala eza ka diplôme ote ke mutazu ya ke université asisi lobi na marché d'emploi à se retrouver ta comme osala musala o akoko sala yango te bolim sanga bande ko tumso ba mona ngo lo bango mabena bineti exemple cleaning ko nettoyer net ba koko botikela biso ba mikolo to ya poto to ya ko luka vie nga parce que na osala ngo te par rapport à mon état mais botikela bande ko so na lo banga c'est-à-dire ba o bazana génération nga mata oui to ya ko luka vie to ya ko tanga te majorité muta na âge à 25 ans na poto ina tata te mama te yo moko ko luka c'est-à-dire ko luka vie oye ko tanga te majorité ba ko luka vie loba oya na cadre d'étude mais so na cadre d'étude te olonge Malawi okoti soki mboka ni Zimbabwe ko bima soki wapi Afrique du Sud c'est-à-dire oya ki ko luka vie oya ki ko tanga te botika la so misala pampa mana bana na biso to lingilo pe to za lokwa bendien to za lokwa pe ba communauté mususu kenet na council okena housing okewabi oza fier ozo mona pe bana na bango nde batonde ya biso bazala raté to orienter bana na biso pe lobi ezala fier na biso ngai nde na lobango mwana ya congolais nyonso mwana ya congolaise nyonso soki azui nga naza fier malgré to opesa nga ta yebi ngai pété naza pe peut-être tata moi c'est biologique te mais ou bien tante ne biologique te mais le problème c'est que mwana ya congolais réussir vie na la fier est-ce que ba lo ba ki asa congolais moi aussi je suis fier parce que tant que congolais de peur et de mère de sang je suis congolaise de peur et de mère congolaise de sang vraiment de BDD vraiment de sang alors to orienter banane les acquis deuxième point troisième point ngaité parce que dans la complexité on sait la bande botika complexe troisième point la biso ezali botika complexe ndeko zala fier ndengo zali eza bien makasi ndengo zali eza identité na yo eza yo kozala muyanzi lokola nga eza nga na fier nango kozala ndenge naza handicapé bo eza deuxième identité na nga na fier nango c'est-à-dire kozala complexité kolula bilulu alola te compter na yo moko les gens na bato mosusu tomona même na kati ya poto mokolo à cause ya mokolo plus de 30 ans plus de 40 ans plus de 50 ans mais ti lelo kana kata mboko bato nde bakonzaka ye bato nde bamanajaka ye asana bamanager na ye asana bainsulteur na ye asana baprofesseur na ye ye moko te adestin na ye moko te moto oyo azwi wana akonza ye wana aza famille na ye te aza mama na ye te aza tata na ye te aza noko na ye te aza motu te amema ye mpe na mboka te mais aya na ndenge na ye mais lelo akoma bato bamanipule ye nde dominateur moi azana pona yo nominateur moi azana pona yo ndo za dénominateur na ye ezo sala mingi yango lele komi mutu ko zo na likambo na mutu te parce que professeur na ye parce que mutu a manager ye parce que mutu a konzaka ye ye pa koti po azana likambo na songolo po azana likambo na nani yo po koti na likambo oyo ebeli mutu na makolo te okoti non
toza ba mikolo nga ko te ponga mutako manager nga bongo te conscience nga fait ça là fona tele ni nazo sala est-ce que loko nazo sala fona sala ngo naza consciente est-ce que lobby est-ce que na ko wanga na ona lobby be na ko assumer ba responsabilité ona lobby to assumer ba responsabilité na biso tant union sezo ya faut ko ba ko assumer ba responsabilité na yo et ça te que lelo sali boye ndé na loba ni bandeli que lobby okoko assumer ba responsabilité na ote pona ni parce que manager no lobaki parce que muto akamba ko lobby lelo na mabala ya bato ebele kufi lelo to solo ba même mabala ebele kufi ba à cause ya camarade na ye atie songi akeko betela camarade ni masolo tala o ngana monaka tala o elekaka tala o komela nga camarade ne pas c'est boya na oye ça tenir compte ça sans raisonner mbala moko oki obomi libala na yo lelo okomi singolement lelo komi katuna kiadi ya mutu nyonso zone zaki troisième point na biso muta konza ote zora ba décision na yo moko mutu moko te azora décision na place na yo po yo za yo okotikala yo mutu moko ta koma yo c'est-à-dire zwaka ba décision na yo yo moko zala responsable ya ba décision na yo zala responsable ya ba propos na yo zala responsable ya o nyonso zo sala po lobi oloba te ke o mutu kingani tatinda inga mutu ngani mutazongisake ezo salam mabala ebele kufilelo surtout na poto parce que moninga bomi libala na ye yo za na mo ba problème ezanga ate ba problème ezanga ate na kati ya ba couple yo za na mo ba problème na yo parce que ndeko na bomi libala na ye ati to mutu na mutu ana problème na ye ndito za couple nyonso za na ba problème na ngo mibala bandumba bazali mibalo bazokende kobala bala bazali mibalo babota bazali mibalo basala sala bazali mutu na mutu azana ba problème na ye zala responsable ba propos na yo zala responsable ba problème na yo zala responsable ya oyo sala ko sala te po moninga lobi ko sala te po camarade lobi ko sala te po ye pa sala ki yango ngai pe na sala yango non. Troisième point. Quatrième point na biso avec le le blamon ba point belé ba mama ebele na poto be ba famille be ba baby si ba vie ya bana na bango mo sans le savoir. Yo parents ozali camarade ya liboso ya mwana na yo nabi ke bato koti na binote matana sima bo tala mutu na mutu zo par na ko zo ka par ma bete po ezala ga dede soka lobi boye yo ke balusi na ndenge na yo lukeli yo alobi na kingana alobi na ngana alobi na mutu to zo loba eza analyse na sali eza ba izo tenir kanga ba propos ngona za sur naza ko assumer yango na lobi na mutu te mais tozo baka ba propos et ça parce que ça ba réalité yango na tozo lobela ba parents ebele ba bébé via bana na bango ba parents ebele balongisa bana bango bazemilele koma ba problème koma ba complication nani ndoki ya mwana na yo na beti solo par rapport ya fille moko aza jeune fille hein pendant nga naza tantine na ye bon na propose à maman bon tantine de comme on dit parce que âge na ye na kobota ete mais na cause à tantine bien grande sœur abina nga boye anti ngai lelo na komi na âge ya 28 ans nazo bota te nazali na fiancé na nga obligé nga ba umeli moi parce que âge à 28 ans en tout cas ça sujeté comme déjà mukolo hein comme déjà mukolo mwana akanga sous zemité tango azali na âge donc ça nous histoire vraie hein ça histoire vraie na zip sabino c'est histoire vraie na ba kuna obeta ngo bato bi obeta so ba yo benga obeta mama solo tata ba peso linga obeta te na linga obeta te parce que mutu moko taza na monopole ko stopper nga linga obeta te parce que na linga eloko na loba na temps on a lingi na moment on a lingi nde na ko beta lisolo parce que na ba masolo be même na chef daneti noko wana pesa nga lisolo moi si na o ndengo bengisa na poto ndengo mo sa atika na bangambu kuna en église à maman langue na ndenga bangam to ko beta ngo kaka un jour ekufeli to tunenga na be na on beta ka lisolo na to zana ba masolo termé be bato ba pesa abiso abina nga partager on a bato parce que esa expérience ça finit na robeta ngo malé na pesa ka extrait na tant que na jeune azotanga bon akende pe kenda classe bien tetanga yaki na poto azena ba âge ya ba 13 ans 14 ans 13 à 14 ans
ok classe comme azali na moi retard oui déjà âge on déjà dans secondaire faut ba ko tsara pe ka ba tuna âge no biso bazala ka bon âge no ba ko choka kuna potana ka kuna a potani ake collège ake collège ako sala ba cours ba sala wana ya ke na université asali ba cours abimi siko maman na ye tanga komi na ba âge ba 20 ans maman na ye comme c'est marchandise maman na ye akomisi marchandise leo nazo sabino fi wana ba solo ate na maman na ye maman na ye akomisi marchandise c'est-à-dire mibali akomi copine na nzoto mwana wana tanga komi na 20 ans ayo zo azemi anobi bana tonton moko azaki marié tonton pas musika maman na ye te hein bon camarade ya maman na ye c'est-à-dire azaki pembeni ba ibani très bien tant mona comme na zemi tonton na maman na ye azaki obligé à convaincre ye alongola zemi ngana c'est mozaki mwana muketo zaki na 20 ans tu peux décider abi non maman convaincre nga makasi parce que on a zaki obimana ezaki camarade ya mobali ya camarade ya maman nazali na short albi nanga soki to boti sango yebani ya kozala wapi mais abosani ki apesa ki mwana na parce que tata wana azali ko sa musala moko bien pona bazwa mbongo suka ya mbongo eza nini lelo via mwana zemi wana longolaki akanga lisu zemi te to ebite c'est là bas longolaki zemi basala nini boye pe na mboko to sa za makambe ebele soki na okene masomba na pe na lisomo pesa sous histoire vele en Afrique du Sud na Afrique du Sud ba noir ebele baza kuna tellement ba mindele pe ti lelo baza na ba margué tout ba kenda vraiment kenda te ba institution mususu ba baza ba hôpital ba nini baza na système boye comme baza ba nani ba missionnaire bazo lukla bat makambu basa système mo boye ya ko soko boti bien soit ba luke bota na césarienne tant on bota na césarienne nzoka te ba longole matrice sans le savoir voilà kuna landa ki ngo émission moko na mission ka bane ba mission mo ezaki basaki ki ba nini ba qu'est-ce qu'on appelle ezaki mission mo basaki wana basi wana basala lokola association na bango nde bazaki kolobela cause na parce que mission ni sala ba ko sala ba suivi pona makamala po ba si réellement eza ya solo bien bandeni basala groupe na bango mo boye ya bato wana au moins balongolo matrice tant mona okolo lingo zo azemi boye ozo zo azemi te okeno mona gynécologue boye o titi balandi lo ba singo ba radio ba échographie ba tabo matrice ezalati nzoka te balongolo sans consentement na yo ezo salama mingi est-ce que moi na ona yokena ko tika balongola zemi balongola ka ndenge nini basala ka nini bilo musu batu musu bazana ba chance na bango en plus ngana epsi moi na leki wana ngala bi non maman oui asala ki mabe deuxièmement yo pe ozaki susu moi na mukite na âge à 20 ans ko kena ba sentiment maman te tu peux décider bana musu tellement ba maman na bango bazaka na autorité ka likolo na bango oui maman ko sa autorité likolo moi na autorité na nini sur quoi na nini o mama yo za autorité likolo ya moi na mabe bien na malamu lelo mwana wana ya moi saza mwana na yo ndimi ye abimana tata mwa mukolo abien ndeko mwa mukolo bien garçon mo ba sa mario bien ndengeni lelo akomi na zemi leke mwana bota yo bité mwana bota te alongola zemi siko lobi tango ba complication ko salama o tia mwana no wapi tika mutu azala responsable ya makambo na ya ba acte na ye simango ye moko lobi pona te lobi ekomela problème ekomela mwana kanga ondoki net na kaya mwana biso nga ese no ikozala ka bon nga ese ça na patience bilo muso ça faux c'est-à-dire zala calme bala zala ndeko yeba suko zo kanga mazo bien zo kanga mate mobali oya boyfriend girlfriend eza okoyeba te o te to za kesika moko boena ngabi no zo atana yo na ko pelisa moto tisaka toujours pour pesa conseil mais na kaya boye ezana ba parents mususu ba sala erreur na banzo to bana bango le emema ba problème ebele le emema ba complication ebele le emema makambo ebele parce que yo moko parent mutunde o conduisa ki mwana no na erreur yo parent ozala toujours à côté mwana na yo mbongo eza na tina te le bato ebele ba bebsi bo moyena bango likolo ya pressé le bato ebele makambo ebele komeli bango likolo ya lokoso to benga ngo lokoso parce que na tuni est-ce que maman na bino mbongo ngo atonga immeuble asoma immeuble na Congo bien na poto ote basuko tina nango nini tina nango likolo ya 100 livres likolo ya 200 livres likolo ya 1000 livres oteki mwana na yo lobi mwana no komina ba complication nani akofuta yango eko koma batamo boye tellement ba komena na ba discussion na mama na ye bla bla kala likolo makambo na ministre na zo bisa yo na mama na ye benda bika baloba na asute na mama na ye bakawana eza ebele peso salama to yoka pe na musika to yoka pe na masolo mais siko nani ndoki lobi okanga ka ndoki ne bakanga ba bikangela bien ozongela mama na onde mta conduire ko na erreur pour kanga ndoki ba parents to aider bana na biso baza ba naître cher pour na biso vie ya mutu eza sacré
vie ya mutu eza sacré to saka nango te tika mutu azala responsable ya makambo kosala soka kolongola zemi na ye alongola libanda na yo soka asala ba bêtise na ye asala ba bêtise na ye libanda na yo yo parents ozana pona ko orienter mwana non pona ko désorienter mwana on eza orientation surtout comme désorientation parce que ozotinda mwana na nzela mabe oyo lobi ekokomela mwana problème o lobi mwana akoko s'en sortir te na likambo wana akanga ondoki akoma kotwana na yo akoma kolobela ba maloba mabe famille ekokende wapi désordre ekoti en tout cas bande ko nanga na linga to partager na bino mikolo nazoleka na Congo London Show TV wana YouTube na asi message pe na koleksango na YouTube ezaka rapona biso to zongo na ba sens to zulaka te to zo rapé ba blog musu na ba sens moko normal o moni ke likambo eko aider yo zo ya malamu ponga ekomaka so na sali vidéo bato bakozwango na ndenge mo ba interprétation ya mabe bakozwango na ndenge mo non étant que parent naza mama ya bana taka ko baza mikelo bipi bakokola naza mama ya bana lobi ba moi leki makasi naza mama ya bana lobi pe bana nanga bakokola baosape na besoin ya bana tozomona lelo bayango baobenga biso batantine lobi baosala na mpona koede bana na biso baosala mpe mpona kopesa bango baconseil. En tout cas, to tirer ba leçon na makambo to zokutana ngo to tirer ba leçon na makambo ezo ela biso to tirer ba leçon. Lelo eloko moko eza mabe pa ndeko wana yo tirer leçon. Tirer leçon lobi pe soki ndeko mabe komela ke po asala ki boye. Bonga pe lobi na za mutu. Ngai pe lobi na za mutu eloko moko pe komela ngai. Alors ba parents on est là to sungana to ça main dans la main. To tikaka mutema mabe ezo salate. Ndeko alobi na ndeko te yoke koloba to tika ngo kisongiso mpeza mabe eza mabe loba likambo ebike eza ya solo mais likamba lokuta eza na tina te soki likambo eza ya solo oui nga lingaka vérité loba vérité ke alobaki azalaki amonaki mais mutu azala te en tout cas même Satan akosepela na yo te même Satan akosepela na yo te. En tout cas merci beaucoup bande konanga na linga kana lobela 4 points wana. En tout cas nazana bino ensemble to partageaka na ba page na biso po page za Congo London niko na oleka na Congo London Show TV. En tout cas bo s'abonner kuna bo partager et ko sala bien boya kana ndenga mabete mama bane belé asali analyse alobi na mutu te na lancer ce mutu mais la sali analyse générale to tirer car attention na makambo ezokomela biso na makambo ezoyela biso mpona toyeba kozwa solution na yango. En tout cas merci beaucoup bozalaki wana ebele mpona kolanda biso tokutani mikolo ekoya na pesi mbote na bayebanso balingaka biso bayebalandaka biso équipe mobimba ya Congo London Show TV na pesi bambote ebele pesi mbote na chéri na nga na pesi mbote na bana na nga na pesi mbote na bana ya mokili mombe tanke mama na bino na bosani te kati na mito wana kati ya kine kati esawu elonga ba bébé ka mto bimana komuna nini elonga na mto bimana siluka na ko welela te sana tina te ya bimana elonga ba bébé sana ngo esalo pasite azana elonga ba bébé te mais ya lobi azana ka elonga ba bébé esalo pasite swa te pe luka yo to yoka yango na pisi mbote nyonso na ba surtout bato olinga ngate ba mbote na bino belenga pina linga nga bino te na pino ka mbote ko so linga ngate na sans l'hypocrisie te na lingote. Dès que je remarque linga ngate ngapi na lingote so mikolo mi omoninga na page ozo bimaso na page na Facebook na ngate na longo na ngai pour parce que bana to za ba ami o commentaire te ka nga na commentaire yo na na tina te na longo yo le reste na pisi mbote bandini kama Fabrice Masamba Lydia Mafuta Motema ya Gérald Kumasamba et puis dossier no ka tito kolobela ngo na pisi vraiment mbote be moi vraiment ce que zali na pisi vraiment ba mbote ebele skano so bozwami ba bisu na bino Bambo Tebele famille Kalumo Bimba famille Mibamba la Bossante mon petit frère propre intellect les armes Mibamba bana papa Mibamba Bambo Tebele année prochaine tout le monde ko Bambo Tebele bele bino bozala ka bino ba ona Bossante kotanga bolim c'est kana za mo ezo betanga nelongi na ndenge osakala te na pisino vraiment Bambo Tebele ebele Coupe Molende on est ensemble tout ça toujours ensemble. Tous ensemble, maman youtubeuse, na papa youtubeuse, Aqua du Mundo, maman Chantal, maman Trésor, maman MJ, Judith. Boza tellement belle, Rachel, bino tout mbote na bino ebele. On est toujours ensemble.
nzambe nde champion eloba nango oh soki nabosani nasali lisumu Ida de Neju bambote na yango oyo Christelle Samulangi mama Clarisse Vangu mama Abigail na kati ya lit bambote na bino yango bébé chéri na London Madika Judith princesse Judith maman des garçons mboko bambote na bino yango en tout cas bino tuboza tellement ebele ya mado bilonda mado ba maman capable on est toujours capable ya bino lo sako maman capable là on voit mado bilonda kilo ya mboka to mama de Deline yemei mama ya bana ebele mère ya bana ebele to moni Ida de Neju mama seti bana libumu pla na bosante créative ça elonga ba bébé ve fakas bino to bambote ebele ba vie nanga ba oneso bolinganga bambote na mibela ta kona tangi te so olinganga ibanga pina linganga o po linganga tina pisa ngaka yo mbote pona sana motema be na otema na linganga yo te poza mabe po songi po motema mabe na bosate mama Golbert bambote na ozalaka bino ciao.